Bonjour, bonjour, mbote na bande kona ngawe balinga kanga mbote na biso tu bosepela kotala mama Eliani tu na pesi bino mbote mingi boni eske boza bien ngayo bino ça va nzambe asali grâce ala musu biso malamu na tongo ya lelo pesi nzambe merci faites-moi savoir si vous allez bien po esala ngai esengo ko sepela pe ko ka ke bande ko batala nga baza malamu esala kangai bien mingi tango pe na saka losamu na bakanzambe merci po to obateli bande kona nga ata mingi to yeba ni tata to pona na kate mais tango bino bozo mona nga à travers ba image nga na zo mona bino à travers ba commentaire na baninga o babengaka ngai na pesa kaka nzambe merci to koma famille na bakebino bokoma famille na ngai pe na koma famille na bino. Tempesi nzambe merci mingi parce que nzambe aza mobateli malamu ntango tolala tolamukaka toyebaka te ke tokolamukezaka mystère ya nzambe kaka na mawa na ye nde asaka nini alamusaka biso. Alors nayebi ke na ntongo ya lelo mpe eza na bandeko mosusu balamuki te oyo milimo na bango ezongi nzambe ayamba bango kaka na kimia oyo batiki biso toleki bango na eloko moko te me biso oyo nzambe asali ngolu ayebi mpo na nini atiki biso su na se ya moi oyo na kotala bandeko oyo baza na bahopito nasengi mawa ya nzambe ezala likolo na bango nzambe abikisa babeli nyonso to baza kobela baonso baa na problème baye baza koluka mabala babala na kombo ya nzambe baye baza koluka mabota babota na kombo na Yesu nzambe akonsole mitema ba o baza kolela ba o baza na tango baza kolela ba na tango apasi o bakufeli bandeko lokola mama na ngai mama Alice Ndombele ya kufeli koko na ye mwana koko ya mukie vraiment mwana ya 18 ans vraiment libota wana eza na pasi makasi ngana osaka ka nzambe nde akonsole bango po le vrai consolateur ezali kaka Yesu ka console te biso bata mokili ata to lobima loba ndenge nini toza na limite mais nzambe aza illimité nzambe ndenge aza na ndako consoler les botana o eza kolela na tango pe mabota nyonso o baza kolela o baza na bapasi ya ndenge na ndenge ata kokufela te ata susi nyonso tu muto akozala nango ngana tika na maboko ya nzambe nzambe ya mawa nzambe ya bolingo ayeba na consoler bana na ye ayeba kotouche ba o baza na ba problème o baza koluka ba voyage to pesi pe merci pour na ba oyo pe baza na kimia po bible bien peut na circonstance nyonso to ça nini to komisa nzambe mais dans tout ça ndeko ozotala ngai nzambe balukaka ye nzambe soko lukie akomi monisa soko lukie te akomi monisa pete soki ovandi obiki ngana za tina nzambe tena omonika keta muso omikela na oyo moko tango zoskola na dusho mitalo lobiki na yana mukilika boyenga moko omoni za tina nzambe te esayo meniti so mama Eliani bitu boyene na vanda kabo soki na mitali na mi moni na bi nzambe merci parce que yondo changa na se amoya à travers ba parents na ngana baka nzambe merci. Alors nzambe basaka nini balukaka ye soko luki nzambe ndeko akomi moni sepai na yo kovanda kaka bongo te nzambe balukaka ye mama alleluya alleluya balukaka nzambe. Alors ngala bino tokumisa nzambe pe toluka ye. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre point de honte. Comme maman Eliani. Dieu, on le cherche. Et quand on le cherche, il se laisse trouver. Nzambe balukaka ye. Nzambe balukaka ye. Alléluia. Alléluia. Amen. Dieu, on le cherche. Dieu, on le cherche. Dieu, on le cherche. Quand on le cherche, il se laisse trouver. Quand on le voit, il vient changer. Il vient changer la vie, mon frère, ma soeur. Il vient changer ta vie. Dieu, il a changé ma vie. Quelque chose va arriver aujourd'hui dans ta vie. Cherche-les. Pour qu'il y ait la sincérité. Quelque chose va changer dans ta vie. Quelque chose va changer dans ta situation. Dieu, on le cherche. Dieu, on le cherche. Dieu, on le cherche. Quand on le cherche, il se laisse trouver. Quand on le voit, il vient changer. Il vient changer pour plaire en joie. Il vient changer. Merci mon Dieu, merci pour ta grâce et ta bonté. Merci maman, nzamba bolo parce que il ganga mwana ongona bomwe. Ndakana solité ya copine la route pour le nzambe ya maman nzambe. Écoutons cette musique. On va nzambe ya prendre ce que j'ai pas fait aux nzambe ya Eliani. Cette chanson apporte la gloire de Dieu dans ta vie, dans ta maison et dans ta famille. Sembo lelo epesa yesembo ndeko yozotala ngai. Yo moto
talanga bato mabondeli ale botelema losambo etoka tokumisa ye Zambe balukaka ye papa Oyo baluka bamona ye Atamalili ya ibe Atamoyi ya ete Oyo baluka bamona ye Loka babiso boto luka peto mona nzeko Landa lokolo na ngai Ata malade koti nzoto ndeko luka nzamba komimonisa Ata makambo ezosimba te luka ye soko lukela bosolo akomimonisa toluka ye komona ye babumisa biso bitumba me ya telema kuda pa alonga nabinaka na ntina ndeko mokolo eza bolonga témoignage soka makambo espisaka nga motema nde ya pele ya rendez-vous ntango nazangi bana nazangi mosala nzambe azobenganga na ngomba naluka nzambe mopesi na nyonso nzambe ya ana ye mopesi na bana atunaki nani mpo la providence ayi matamuzu akomaka te ayekoluka yo nzambe yo mofuti malamu anabeleli yo na losamba lelo kanakili bilei eyokelelanga mawa otemalanga ndenge pasoli ndeti elanga ayaya moyo Kanza moyo Chilo nana baba nanga Zambe nana chilo nanga Zambe baluka kaye mama Aha Zambe baluka kaye Oyo baluka bamona ye Atali ezowumela luka nzambe ata mabote ezowumela kopesa oninga apesaka ana ye okozwa luka nzambe oyo Kanza moyo makambo so compliqué ozeleli nini Kanza moyo mopesi na nyonso afandi na lola Kanza moyo babela nzambe bamonaki motoko Kanza moyo nzambe ya mose afongola mai Kanza moyo nzambe ya ana apesaka balebele Kanza moyo nzambe ya komisa sala ya mili Kanza moyo luka Kolembate makambo edokie Yanga kodoka te tant que le Seigneur sera vivant et kodoka te au nom de Jésus Luka komona Kaya bouger satana kokima Chilo nana baba nana Zambe nana chilo nana Zambe baluka kaye mama Zambe baluka kaye papa Oyo baluka bamona ye Alléluia, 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 alléluia
luka nzambe akomimonisa nzambe balukaka ye mutu amaladi nde alukaka munganga soki oza maladi okende luka nini médecin po abikisa yo bongo siko nzambe aza likolo ba médecin nyonso nzambe apesa ba médecin mayele nzambe abikisaka nzambe akele biso alingaka biso po ete toza bana na ye ebongo soki vraiment oki koluka nzambe okanisa komimonisa te ndeko luka ya komimonisa parce que mama Elia nitu mpe abundisamaka me alonga mpona nini kaka po alukaka nzambe ya Abraham ya Isaki mpe ya Jacob lelo akoma nane nzambe ya mama Elia nitu